Baindo, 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 totelema. Et c'est mon père, c'est sur le monsieur sur le bandeau qu'on a bien payé, on a besoin de payer. Il y a qu'on a des missions faire conscience, des missions éducatives, des missions qui est là mal à l'écart de Simon. Il y a qu'on a ça, moto moindre, il y a outil ou pied, comme il ou pied, puis il y a zali pour qu'il ou. Mais mon colon, mon colon, tout ça là, c'est fort. Et ok, le colon, comme un des connus, sur base de la canne, ma canne, c'est malamou. Il y a qu'on se sort de ça et tout le coup, tu vas dire qu'on a pas mon bain, nous, parce qu'on a les bacs, on a la mission, mon colon, mon colon. Sans un JE, et pas un yébi, les DGE, ceux qui étaient les alibans à la Koussou, à Matos, topé résultat à la fin de l'année. Tu es bien, et pas un JE, un foire international qui chassait et fou à Makaba, tu es là. Mon colo, des années, les alibans et Tikala. Tout le monde est là, mon qui est religieux africain, sans un JE, et ça, mon colo, oyoyo, et rien qui panfita. Nini le kanak na kati ya sanze ya jie. Nini salamaka na kati ya sanze ya jie. Ya kipa vita mwa salaka nani. Pea linga ki nini po lelue ete batwe bele bako makotanga kombo na ye. Nena mkolo mwa lelue to kanaki li susu. To song sa ndekondobele botali na tina ete kusolo la sirli solo. Ya kipa vita. Ndekondobele botali mbote na viso. Mbote ndeko nangai mpanzi sango ndeko tambi mbote pena mandeko yonso. Batwe bongo li bako ya kolanda viso. Dès qu'on domine le botal, mon colon, la Bible nous cache à l'obaka. Faut mon cousin soit là, tu vas au tambour la boyer, au tambour la libanda, ya batune ba ali au tambour là. Et ben là, batu ba ebi kene déjier, et salut mon colon, oyoyo, mingi ya bété, loué ça mon colon et puis ça kaba na résultat à fin de l'année. Batu ba ebi kene sans déjier ça, sans ça oh mingi foire internationale la Kinshasa et faut moi makaipai, on a ma botte ba gena posé pour les sarabana. Et si on a un peu de temps, on a un peu de Congo, on a un peu de Congo, on a un peu de Congo. Parce que quand moi, il faut que je sois télémi pour le bâtiment sans un JE, sans un STINA, sans un équipe en vita. Plus grave, il y a un TINA, il y a un FIGE, il y a un TAMBO, il y a un chauffeur, il y a un équipe en vita. Il y a un TAMBO, il y a un TAMBO, il y a un équipe en vita. Il y a un équipe en vita. Il y a un équipe en vita. Azala nani. Pour les lois et les religions africaines et le belé la éboué. Il y a qui peut vite à ça, il y a qui peut vite pour les lois religions africaines et qui peut vite à ça, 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 qui peut vite. Bato ba yebi ke na sanza mwasi moko alaka kuna po kendaka zamba dimanche nde ajoa etumbu akenda na sanza na mbwa na ye na mwana na mokongo na konyi na moto bato ba yebi na ba kolo mosusu lelo batika ka tradition na la bana na bango me ba yebi mabe soko kutu moto atelemi na rompwanga ba yozena na triangle atanzileze tout droit vision na ye ko suka. Okukukate kwa mwona wana nani. Meto tala mwosika oyo sanze ya le. Baibisa batoke. Tala! Tu waneko tala mwona molangi. Mwashi moko. Ete. E tuluku ya bato bako kiko yeba. Me eze konesonse ni. Le 2 juye. Mondelenda a oblija. Ye moto yana programa UNESCO. Obana bako tangela. Ye moto atia. Dato yo zaki date historike na bino. A impose bino. Intellectuellement, pour te commettre un détournement intellectuel, tu sais, il y a une déviation intellectuelle. Donc, on est là, dévié intellectuellement, pour remettre le bulletin le 2 juillet. Mon colo, soi-disant, il y a un joyeux maïel, il y a un joyeux maïel, il y a une mémoire, il y a une héroïne africaine, il y a qui ne parle vite. Mon bandi, il y a un tomba, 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 il y a il y a histoire au tête. Mais biso to kota ki na pasi poto nyokola ki bana Israël 430 ans wana biso fala ki to futa et salema ki to kota ki na pasi o ezala ki bo futi nyongo mais kola la pe kola muka ndengo yo bango basalela ki biso mokila moli mwa mona ki en tout cas bakotika bo ete poko sala ndebo sili ya mwana ya yambo ya mokili moindo tale paikani bala musaka yaki pavita na lombango asakula
abanda lisusu kotonga nzila po bayindo babungisaki bonzambe bayindo to bungaki na kozala na biso yakimba vita bazalaki lisusu mobandi nzila na zamba balobarango eze kosala nini percé yakimba vita bayaki lisusu kosala percé na biso bato te ya tata mokeli to na nzila ya bonzambe na biso yakimba vita tango atelemi bomo mesano nalingi lelo bande ko balanda biso na kimia po na yaki pa vita to ko suture ba valeur litaya ki pa vita yango yaki na 1921 na fumu kimba yango ze ko koba malelo na meso ya dira fumu kuzu kya mzana panda na ngola mais lite wana ezalaka intercepté ezalaka contré ezalaka combattu Naba contemporain, baye bazalaka na eleko ya likambo. Yaki mpa vita, ateya kaka lobiko ya bato. Yaki mpa vita, alakisa baindo, nzila vre, nzila ya bosembo. Oye sengela kito landa, oye kukumba biso, te, epa ya tatake ya likolo mase. Tobo sanate, yaki mpa vita, ya mwaya koteya, akufaka. Zonga kamo kila molimu, akufi. Lokwa na tango wana, bako kunda ka moto to sito akufi sito bakunda bazalaki koyeba ezalaki pe façon mosusu bayindo bazalaki kokenda kozwa message na monde spirituel effectivement ezalaki le cas avec Yaki mpa vita sima mikolo misato azongi na bomo inde pa ikani babongo la ki message après 3 jours asekwi Yaki mpa vita on kutu net ko sekwa yango wana ebembe retrouver li sou bomo Yaki mpa vita, esika message akomaki kotanga oyo autaki komona na mokili ya molimu pasi ya bayindo bayindo esika babungela kesengela kibasala nini yango ezalaka musala ya Yaki mpa vita me Yaki mpa vita combattu na ba contemporain eleko na ye loposo pembe catholique a utilisé kaka benjonga njinga ya Yaki mpa vita église catholique me tango balobaka ni solo Yaki mpa vita tumbama na deux missionnaires catholiques. Laurent de Luc, to Lorenzo da Luca, na Bernardo da Gallo. Deux pères catholiques, deux missionnaires. Bah ça y est, Nzambe. Soi-disant. Omoni, na profitaka, na micro na bino, na la musaka makanisi ya bato. Bisonde to komisa, bato ya catholique, lokwa basali na Nzambe. Même élite intellectuelle, ce qu'on va le dire, missionnaire, il y a mon quoi grave, on a sorvo na yé, mon sali na nzambe. Té, missionnaire c'est un homme en mission. Soldat qui a une mission c'est un missionnaire. Moi c'est un Ndumba qui a une mission c'est un missionnaire. Moto yo batindi na mission, de balobi, c'est un missionnaire. Mais balaki sa kabiso, ba inculqué biso na ba cerveau. Qui dit missionnaire, c'est un serviteur de Dieu. Ba catholique, ba combattre Yaki mpa vita. Po, ni ki sa kate le lote. Message ya bonsomi ya bayindo, tel le si kato komi. Et sa ka combattu na église catholique. Église, ezo bunda au milieu du village, ezo bunda pour na bolamu ya batu. Ils disent ça là ben fort pour soutenir Babola, ils disent ça là ben fort côté Biso to lengela malgré tout bon ça bon moi mon souni to bon la paix bizanel na biso pour na ya bon moi oyo ya lola to bon ba que église a qui a participé à tumba maman qui pas vite à tumba qui pas vite église a participé dans des ordres aussi monter quelque part ba fidèle au bazan église catholique na ngongo ni bazo so biso bazo tla na biso na ngongo yo ba ko sa penza na ba doute ko ndima makambo bino so lo ba Fidèle oyo akozala na doute na maitozie koloba tant mon sou soise likambo ya sango ndako kia doute po tolema fanatisme ya bolingo eko kumba ye mais sokoaze un royaliste nga na bokola ba imbwa imbwa na nga tango yoso nazali kopesa ebilei atia kasoro nakaanse kitango mon souese preuve ya méfiance té na comprendre ki azena molimo ya bososo ayebi ke moko mosu pe na koyina longola makanisi ya koboko la ye na lukina na bomai na koya pe na nzira ya bilia na koyiko tira ye poison
moto ya zeko kamba mana molimo ya ya botata mo kelia so soraka auto zeko ba se prouve se prouve catholique lobi ba ze église au milieu du village maintenant musuna ba momo ba de kwa catholique ba ebike ba momo ba ze église au milieu de l'opposition to église au sein de l'opposition catholique na histoire ya mboka to bandi na tango ya kimpavita bango nde baeki na bible oyo lobi bolimbi sana tuku sambo na mbala sambo 77 fois 7 oui za bongo limbi sande kona yo mabeni ni mbeba nini ya kimpavita salaka oyo bakoka meme pa kolongola mwana na mokongo ya kimpavita tikala na bomoi atumwe na mwana na mwana na ye na mokongo mbeba nini bango balobi bolimbi sana soko bango barekomandaki bato bolimbisi tuku sambo na mbala sambo seke bango oyo barekomandaki wana bango bakoki balimbisa mbala kama kama na mbala kama me yaki pa vita to mituna na ino lelo na bandeko balandi mbeba nini asalaki elenge mwasi ya 22 ans tant mon sous sont baka mibutu kumi balé na mibalé e koki etungisa makanisi ya bato ko ma kotango e ko mela biso mwa pasi mais jeune fille ya 22 ans batumbie mawate bati koni na bébé bato mon sous bala katan taba akokata kingo tata soso mais bango moto na mwana na mokongo mwana bébé na mobali pene bati koni ya ki ba vita babandi na ino ko beta Mokolo mobimba ya le premier. Pene na yeko sala leje na ngongani. Soko kaka hebi si ba indo. Mainate ya kibino zero kuta. Wana ba kite ye. Basango mtu oti ndalo babu. Wana basango. Baze ko beta ya kimpa vita na bikeke ya mbila. Na sende za kisaji bato baibi ya ngoba bato wakoni na mboka e aka singa moko singe la kambala moko bota kana zamba e aka sende wana ya kapekutu barubaka na poison na nzoto ya mwana na nzoto ya mwana mwasi tala sanze ya juye bato bakoma mbanza Kongo ba yedi malile ya laka na juye batiki ye bongo elambate na nzoto babeti butu mobimba mes conditions ya kwa kiteye soko kaka kwa hibisa bandeko na hiba indo ona teya kibino zero puta ayebisi bango nzoto oyo eze putulu ya pamba na minite bokotika na putulu me ya motuya oto te hiba indo ya motuya oto te hiba indo arapele bango ba missionaire wana yo zaraki mohibi esika bouti yo zaraki soko gangster, assassin criminel et si gouti. Pourquoi vous pensez que l'image de mon sein est en et soit qui bango. Et soit qui bango. Bandimia qui va vite. Azika la con. Mais pas si zenin. Bako qui si ya et tumbu ya ya qui va vite. Bandeko ba indo. Bato yo ya qui va vite. Tongo midi pe pokwa. A toi qui tango ya kote ya bango. Ya ko bunda po ya bolamo ya bango. Alobina bango botika lo poso pembe bati ya koni. Botika bango bati ya koni. Do batia kaye na kati ya koni. Na koni ya moto. Bani batu mbate. Bakangi moto li koloba. Batia koni babongisi. Koni ndenge baba. Olingo kani na soko nguba. Olingo yita soko imbwa. Pona koparola ye ntala. Si baba. Batia ka mwa mboto ya flamete. Batia koni. Yaki mpavita alobina baindu. Po lo poso pembe ze malin. Alingaka bino moko njonga njinga ya motinda mina bino bo komplote na assassinato na meurtre na ye po kilo po la kelima be e kanga bino tango yo baindo ba komplote lo poso pe ba pesi ordre me baindo pe ba simbi nkoni bati nande ko na bango ya mwasi balatingambo yango boze komona kilo ezeko per juste na bomo ya baindo tele le sika to komi ya kimba vita atumbami babeti maboko esili le toa ba panzi putulu na mwana pake esili
bakanisa ki likambo elali babosa ni likambo yaki bavita sakolaki e utaki na mokina molimo na renyo salama ki na Pemba Kalunga renyo wane kokoba po bino botumbi nzoto yaki bavita ti c'est faux c'est faux. Mokili ya molimo mikokela na nyoso. Mondo spirituel na biso. Ya biso ba indo. Kuna kalkile kobi. Afu mukimbangu. Abula tolo mono singenda. Nako kenda. Nako ba itumba wana. Fu mukimbangu. Mopepe bandi. Kobi kisa. Ba morne. Kimbangu fula mwana lele. Ki pouvait quoi? Qui pouvait croire que bosembo bosolo bato balukaki ba bungisa na mokili le 2 juin 1706 pour bakanisa ke ze élaboration ya mosuni bakanisa ke zalaki proposition to ebongiseli moko ya mosuni te yaki makama monde spirituel ba poni moto mosusu fwa kenda axe central zenga mambu sikao. Ako yana bilembo, ako yana moto. Yeba kubo mayete. Fumu kimbangu. Tolingia wa, tola musa makanisi ya bandeko, basalaka na prezani di kambo. Mondela mema biso na mokili, yabo soba di boso, mayele na sima. Teba nkoko na biso balaki, mayele di boso, bozoba na sima. Yango maema so ezaki ko yalo kwa kotungisa bomo ya baindo sur le plan ya invention baba banko ko na biso bakelaka yango te ba détruisaka ba invention wa lo poso pemba sali motuka lobby milinga ya tion d'échappement poison retardé na bomo ya bato te banko ko na biso basalaki invention ko bala na nature penal na réalité ya mokili lo poso pemba yeli bino bilia. Lobi soko bolia yango, yango kaka ndeko yako provoke cancer. Me banko kona biso baliaka naturel. Ata oyo basalaka, bakenda ki basali fufu, bakenda ki basali kwanga. Tata, eze na inconveniente, okobolia fufu, santa na yo yako moyo liaka fufu. Malade eza. Ete, yate. Ata bato balobako, kwanga, epesa constipation liaka mwana nini. Ole kwanga na dendo. Te, okobolia kwanga, 30 ans, okoso inconveniente. Bo pikiri ki bo kundu ndeze na nzoto. Ezaleli. Ya bankoko. Ezalaki ko balana. Me bato bayaka na eleko yo batinda mi bayaka. Fou bazala très éveillé. Très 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 éveillé. Munguna ko itulizaka bato na présent na bango. Ayebi ba règle ba principe spirituel. Mene kwa yaki pa fita itulize ba indo. Babu kankoni. Moto yo. Aze ko prefe bino bomo na bokonzi bwa likolo. Alingite papa ya kopambo la bino. Bande ko baindo bakoti na simaro poso pembe. Croyant que papa aze na lipambo li. Croyant que paradis babomo na gangwa ta mokolo moko. Nele kwen fumu kimbangu de même. Fumu kimbangu asali makamu ishi. Makamu ishi yo profete moko ta sala. Ndeko tambi na lingakana sulinye awa. Tango yon songa na lobaka kombo ya fumu kimbangu na lobaka. Asala makamu isi oyo ata profete mokote asala na mokili. Tango lipe mokili mobimba te pona woye ba ndeko ndomele. Pweza na batu ba beta ba sete akufi, asekwi, amati. Te na kanisa kyo kosi isa mo malambu, ta tambola likolo ya mai. Na kanisa kyo kosi isa mo malambu. Na kanisa kyo kosi isa mo malambu. Lazara ba neko pola. Ba gandi li Lazara, bima na tombo, Lazara bimi na tombo. Na kanisa kyo kosi isa mo malambu. Na sili sa suyo. Moto ba beta 7, akufi na tetanos. Ba beti na 11, akufi na tetanos, na 14, soko na 15. Na hiko se kwa? Asekwi, azaki kwa dusola ba mirete. Mais si ma ya kobaka ina kulusa komi ko dusola ba mi ete akomani na corps spirituel oh ya maza iko bimela ba ye mais si ka nini na bomo ya Jesus okaki abimela ki ba ye ko lina ye te aza iko lia na bango komela aza iko mela na bango mais mokolo wana sima ya kobaka ina kulusa e si ka nini Jesus ali akali suna bato abimeli bango ndako ya kokanga bamoni moto moko abimi wana nga Jesus.
Donc, ça qui sont nos autres, nous autres, corps spirituel. Mon limo est coufagaté. Oh, bah, bah, nous autres, y'a Yézou. A ce que ça qui l'aza, n'a cadre normal. A ça qui m'ont d'ami. Y'a des amis, n'est-ce pas, bango. Ou on a pas ça qui se met qui n'a pas prouvé que mon limo est pas y'a Marie de Magdala. A quoi que ça se met qui n'a pas. On a quoi tangate, ban zoto misato. Bibembe misato, Yézou, a ce que ça. Eh, n'a pas souligné. A ce que ça se met qui n'a pas Lazare, mais Jésus a se boité. Poko se quoi? Cadavre wana fwe retrouvé li sou bon moui. Nzoto wana bo zeko lela. Bo zongi susu na bon moui kou liana yango. Bo vivre nango so kwa aki. Azongeli makambo yon so tata ya mwana na ye. Mobali ya mwasi na ye. Azongeli ko vivre. Ya mwana ko seko. Yango wana ko seko. De so bete ki li sole mwama ki yaya ki mpavita. Yaya ki mpavita. Oh. Oyo. Jezi atika la ko sala li sote. Fumu kimbangu ashe kuisa tata tambi. Nakoloba. Sali, ma solo a yezwa. Tu n'as pas de neba comme yon na papier wan. Ose ne si go verifiete. Mais en fumu kimbango le zena mabota. Ezena mabota ngay na sala interview tata moko ya ngombe. Azaki ko tele ma tabela kaso ko menen juit. Nene ba antibiotique ba beta ka bango. E komi sa ki e koka. Monina tata na ba salaka na wi na fumu kimbangu na HCP Wilery di Congo Belge. Nda yebisi tata ya tata na biso wana ya ngomba yebisi ye. Oze ko ka sangote kuna na ba Congo. Moto moko atelemi kuna aze ko salamaka. Tata wana ya ngombe lelo aze protestant. Malobi tango baze ko kenda nzila nzila baze ko mona bibembe mosusu aze ko tangisa deja mai. Même bato baze na conviction malobi. Le con a tolo bagi toke e pa ya kimbangu wana. Nzoto oyo. Lobe kunga de nantira. Soke zali ate lumbi solo toko koma. Pe ba mona fumu kimbangu. Ba nzoto wane zonge la bomoy. Baze ko kanga kokenda na ye na Elizabethville. Kuna na kasapa. Fumu kimbangu. Soko wali nga kenda ko soko la makolo na ye. Atamboli ne bale sans permission. Alongo wakana. Na chene sans permission. Bato bayebi na mbanzangungu tango bakangi fumu kimbango na kamba ezaki na nzila moko ya kala ya liboso eko bima kuna na rai bato baleli posa ya mai soda aboyi bato ba mela mai fumu kimbango bi il faut ba mela mai afungwa mi na ba chaîne sans permission po ya zaki moto kosenga permission te donc vous cagnez la chaîne mais y a bimine la chaîne. Est-ce que c'est le cas? Vous savez qu'il n'a tourné soudé à bimine, bon on la chaîne. Akei, abeti, nous étions kakana na pamba, source ya maye bima. Oh telélo, bandeko ya banzangungu ba yebi, ba mene la kango mai. Bandeko vous réagissez, vous êtes dans la zone banzangungu ba nimiwe. Soko bandeko ya roji, ba vous allez peu près, ba vous allez sur gabiso na bilili wana. Source wana zali telélo. Nzete fumu kimbangu atselaka mokongo apemaka. Tama zeko zila. E tuluku ya bato bakangaka na bangwe rongo ba mela mai. Mokongo ya fumu kimbangu etikala na nzete. Telelo e ali. Toze na babisika toko sisa kotanga te tando na bino ya kangonga. Marketing agresif na kombo ya Yezu. Yangwe bimisa ye metro. Dale sika babandeli. Zemi ya molimo mosanto. Wana botu na te. Olingo tuna ba memio na verse. E pusi malamo na moto ayoki. Kasaluki komona na miso te. Ba komisio ki wele wele. Oko tuna disute. Dit amen. Accepte. Bandeko liroba yon zambe ya wana. Tondimi. Tondimi ye. Bondimi kat. Ba tuna ka motu na te. Nzo kande. Soko marketing agresif wane salimate. Mais bato fo batou na te. Mwana ya nzambe. Akote la di soko na munoko, soko na matoi. Inge tatondimi. Po mupepe. Akota kana bisika mupepe kotaka. Ake ya salizemi. Po nina bota maki na dejoubete. Alandi principe ya ba zemi fizike. 9 mois. Neti zemi mwoy ya tata. Tenda na mwasi na ye. 9 mois. Zemi yangwe luke sika ya kobota mela. Asanza ta mwana ngoko sanza lokwa ki mwana ya molimo abimeli na nzila oyo ba semi ya bato ebimelaka abimi bebe lokwa bato yonso ameli libele lokwa bato yonso
à quoi bon vous rebengaye, moi n'ai moli mon centre. T'es marketing agressif. Mais pour toi, comme wana, ba kata bato ba kingo. Pour bandi mayango. Pour bandi mayango. Mais les lois, ils ont la bopette, parce que vous avez justement, justement pour bato ba, ou basa qui ne le voyait qui pas vite, ba kapta qui chantait. Bato ba qui na 1921 le kofumu kimbang, ba kapta qui chantait. Bato peut baser na présent ya mokobi misala ya 1921. Na eleko ne songe ndira fumukuzu ke muzala panda na ngola baze ko capter santé bato baze ko miti ya babundisi ya sangoyo ne sika bazala basungi ndeko tambi pasi ya baindo e bandikala lelo lo poso pemba zongi sima aze ko utiliser ba cartouche mais basi ya baindo bazala violet na lobi ba violet eze ko mema bango tina liwa bana ya baindo bazala violet pédophilie o lelo ebani na mokili balingi ba officialiser mindele ba pratika pédophilie wana awa bana ya baindo bazala ki ko beba na couvent ya basango o bazala ki ba kolite o bazala ki bilenge ya mwinda mingi basango nde babebisa bango liboso ya sango zena na eloko ya bolobate iyo kaka iyo posea makolo ya sango nde lipamboli nde komoni sa paradis lelo sima ya mibu yonso ya kipavita kenda sima ya mibu yonso toze lobby ya wana na 2021 100 ans ya mfumu kimbangu. Message à Fumukimba, comme il a dit, bah homme de science, bah homme politique. Parce que, bah, yébite que bato yonso, ou bah zé patron le lona mokin, bah se refaire à Ganabonzambé à Banco Konabango. Mokanda wana Biblia, yé moko Jésus pose en Gouya, akei na motabo, ou yé zé cimetière, akei ko saranin, akei ko benga milimo ya Banco Konaye, ou yé babunde la ga Israël, yambo, yaya, namo suniboye. Jésus a mon élite, a mon Moïse. Bakoufa plusieurs siècles. Mais le cola, parchemin, le cola, le solo, et tangi bango, reconnaissance. Nenge biso lelo, to moni ya ki pa vita te, na monsouni. Mais, ne songanzi la, balakisi biso bango, tango yonso toko linga to bunda et tumba oe, toko zonga na mobanda. Toko zonga na baya ki pa vita, ba nengo mafuta baya vita kanga poya po senga bokasi. Yango Jésus. Comprenant la spiritualité, à Matagi na Montabo, pour y'a qu'on a au Sengangouya, y'a Eli na Moïse. Un peu plus loin, na quoi, beaucoup mon Ali Sousa se référé na Eli wana. Eli, Eli. Balobio, à peine à Kinzambe, Zambe, mon Dieu, pourquoi Matia? Mais Banda, Malembe de Kotan, Nalinaka, deux cloraka bateau na Manaka. Eli, Eli, la Basamatan, mon Dieu, pourquoi Matia l'abandonné? Ose pasteur, auto, vous avez incapacité. Baleka, Tomase Golanda, Babenga Bisso, Baprouve Bisso noir sur blanc, Banda Genèse, Té Apocalypse, et Siganini, Congo, en Zambe, Zaraka Eli. Ton passe, il y a 7 ans, et Bosanisaki Jésus, na quoi, Abena Zambe Eli? Po ne bandeli yonso sika na matye wana na mosala ya Yesu azali ko lobape mais curieusement na croix et comme Eli Eli et la disi nzambe nzambe donc traducteur azo ko sabiso donc sete wana nde bon ebo sani sake ko benga pe te na ninga ko simba mokanda wana te po ezena na mwa bo soto nango ezena mwa bo soto nango et representa ka po yangai makila ya baindo mpasi ya baindo. Nenge toze ko kota na jie boye, to komi na jie boye, na ze ko kanisa, ya ki mpa vita, kaka o nom du christianisme, o nom ya mokanda wana, nde batumba, ya ki mpa vita na mwana na moko. Bakanga fumu kimbango na 1921, po il a interprété la Bible de sa façon. Et ça beaucoup en zambé. Motif de sa condamnation. Soko a interprété la Bible na façon na yo. Il y a un mais le loup a tout interpréter. Tout le monde a témoin de Jéhovah. Témoin de Jéhovah, c'est un enseignement. Catholique. Église de Mormon, catholique et protestant. Yonso batona bato, nani bakanga. Et fou mon kimba, soko akenda ko sala, mibutu kumisa ton aboloko. Et zala ki te posa lo poso pembe. Posa lo poso pembe, zala ki ndambo ma. Fou mon kimba, ma bandaki par pandezon. Badi mbika bango. Eh, babeta bango na kulouse.
Eze ko simbate. Ba, batila bango ba poison na bilei. Akolia. Bo ye na bilei wana. Na prison alei. Me, oh yo mona ki poison. Mo ki la moli ma komi shango mungu. Ndembi. E bongi si bilei. Sa y bise ouze. Kwa sa la 30 ans na prison. 30 ans. Le plus vieux prisonnier du monde. Élite intellectuelle bozé na responsabilité yamakasi. Tango lelo. Le plus vieux prisonnier du monde, Nelson Mandela. Celui qui n'a fait que 27 ans. 3 ans de plus, Fumo Kimba Boissali. Mais Bana Batangi Yamote. Bozé na responsabilité. Yango Tolobaki, Namasolo Tobetaki indépendance. Avant indépendance égale après indépendance. Boni Boni, le roi UNESCO, a bêté le soleil, qui m'a fait tâter. Élite intellectuelle, Nelson Mandela, qui m'a fait tâter. Même de professeurs des universités. Baye Bite Koloba. Na maye matali, histoire et nabiso. Mais tout ça, il y a un roi moko, très puissant, il y a vita kanga. Oye batangi, likolo, peka, na mikana monde la komi, na bataille d'Amouila, 1665. Antonio. Il y a vita kanga. Pour ce qu'on l'a Antonio, on l'a dit, sous qui m'a l'emba, on l'a dit, c'est le poisson pembe. To tangi te maye yabiso. Nzoka, il y a qui pa vita bayaki, Kozongi sabaindo na maye ya bango. Yango fumo kimbango lobaki po nini bolingite moindo za na nzambe. Po nini bolingite moindo pasa na lisolo na ye. Wana fumo kimbango. Fumo kimbango na 1921. Liboso ya juge de Rossi. Ayebisi bango. Boye make moindo pako koma. Buku e santu na ye. Livre saint. Yango ero mongo na kamwaka. Komo na na eglise o kimbangiste lelo. Basé na ba prophétie wana mais ba utilise la Bible bongo on fumu kimbangwa la kaka bino donc Bible les appelons on fumu kimbangwa la kaka biso mais bonzambe Dieu n'a jamais été importé ba koki ko importer sardine mbi sesanga mitu ba koki ko importer exécuter soko ba kokombele banika mais ba koka kite ko importer bonzambe ba koka kite ko importer bonzambe po. La preuve en est que mon na ba recommandation à roi Leopold II, tant que je suis premier missionnaire catholique pour Bayawa, alors il faut que je prenne le Indo Gonzambé. Il croit et soumet à un Zambé en Pungo. Venir au Mokolo, à Congo, Mbombi, et que sais-je encore. Donc, je suis déjà dans ma qualification, je vais dire que être céleste, mon existe. Il faut que je prenne le Kisaba Gonzambé. Bon, qu'il peut être non plus qu'on a voulu prendre, bah, oh, bah, il y a déjà. Mais, bit, on a dit, non, c'est y'a qu'on devient, bah. De quoi t'as mis? On a bien gagné son catholique. Mais, dans le bien, instruction, y'a roi Leopold II, n'a pas missionnaire catholique. Donc, catholique, il y a pas de mal à la banane, il y a pas de maman, y'a ma belle, y'a Félica, sur l'église catholique. Y'a mon tabimi, si, bah, ndambo, na y'a. Si vous avez dit que l'Obama ben aïe, mingi vous avez dit que vous avez fait, abimisi protestant. Bato va protester qui? Bato va revendiquer qui? Maintenant, vous avez un protestant, vous avez un ami, vous avez un Bible, vous avez un catholique, Bible, ça va pas à Sango. Et puis, vous avez un protestant, vous avez un comme un Bible. Vous avez un ami. Ok, il y a un peu de la Bible. Tout chemin mène à Rome. Eh, tango, bato babandi ko kolembali sou église catholique, mouvement de récupération. Babandi na ba groupe de renouveau. Et bi meli na catholique. Groupe de renouveau na balobi, montofo sambelaka intercedaka. Mongongo makasi. Catholique a sambelaka mingite, ezalaka neti ko yemba. Na groupe de renouveau wana, babimis église de réveil. Bango yon so basé ko finga catholique, basé refaire la nani, na mokanda catholique a koma. Église de réveil, nina luka, mokolo moussou soit fan de la mokanda wana. A interpréter de sa façon, na façon, ne se gagne pas avec sa lélo. Kayen, a ketara ko bala na pays de Nord, moi si wana utaka wapi. Ponini, et si ka batiba attribution ya moindo, et zé siga ya libabe. Balobi moindo abimiso wana na cham, abimiso wana na esau, kaka, bana ya ilake libabe. Ponini ba, balobi moindo abimi na cham. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Est-ce que Baïdo va s'en combattre?
biloko bizangi tina oyo arme ya destruction loposo pe mbatambulaka na yango pauvre qu'il était un poutou mobola tango ya lobi na uti komona peuple moko très très hospitalier peuple moko en tout cas na yebite mais basé na niveau élevé à bonzambe bakay ko élaborer ndenge ka kezalaka o lelo soko bo komi ko kangato komi na tamo ya boyoka omuni ya lelo président sortant Kabila na Félix Tshisekedi basali bondeko loposo pembe bakay ko sale étude pour y arranger bangote pour y bango ba makaku mi bale bakoki ba yoka nate pour y bango les esclaves entre eux il faut qu'il y ait de désordre bakoki ba sala kimiate mpo ya bango c'est à dire tose ba moins homme sans valeur sans conscience tant que ba moni to komi ko twa conscience ba zongi ba ke ko sala analyse o moni lelo ba zo ba komi ko ya ko injecter ba to ba komi pour le divorce donc division kaka division mais ese principe de base ya lo poso pembe diviser pour mieux régner principe de base ne ko tambi lelo to simbi masolo ya ki pa vita mais na ligi to bali sangone le ko to komi ya mo konse bango ya ki pa vita bato ya ele kona ba kokeko sezur message te biso to yena ele ko ya fumu kusu bazé na tata bazé na mama to bazalaki na baboti bazé na bande ko libota azalaki na baninga abeti ndembo asali asali misala ya mosuni bato ba yebie azalaki na bayaya ya quartier baleki ya quartier moto lo kwa moto mais ce que moto lo kwa moto yonso tozala kana di mal oyo mondele atia na kati ya baindo kozanga kondimana bozoba liboso mayele na sima poza la motinda mi fozemi ya mama na bino oyo akotela ki okota na monoko soit disant kwa ya Yesu malgré to uti kolobao pondi mama nesungenzi la baze ko sakola lelo ba yeko la kisa mokili maye ba yeba kite te tipo ngana ito beta bale. Ninye lopaki loko beta kina ye bale. Ako kiasa la motinda mi atata keli liko na sete. Yo fo profite. Moto ngana beta kana ye bale nzo kande mo ponami. Ya tata keli liko na sete. Seke za kipe li pamboli nanga na sangana na ye. Eza ki li pamboli nanga na zamoninga na ye. Seke na mokila molimo. Ndape na ponama kiko za la pene na ye. Yaka kota na itu. Oh, tato kaka le kaka yemo tase ko te yabo. Nini la kisako tata wana ndenga le kaka ko ya te ya te. Erreur wana. Ça se dit souvent et pas na biso ba yimo. Oh, we dit que moto la koma PDG. Oh, ka wa le kaka. Oh. Donc ndenga yemo ta le kaka ko sala moto ntina te. Donc pour ya yo moto yo asa ka moto ntina fo le kaka na mapata. To sala ba contemporaine ya tango ya babiki ici. C'est-à-dire ne songenzi la baye kokoba misala ya 1921. Fumu kimbango ya mbwa kenda a constater que boye bezete kati ya bato, kati ya baindo. Atiki ba prophétie parmi yango ne le komoko motangi si longi ya koya po ya kotangi sa baindo. Ne songenzi na fumu kuzo kia mzana pantana ngola baye ina siku miansemo no anza. Mibeko miabikela. Loi ya nature. Ndenge nini mokile salemi. Ndenge nini baloposo na baloposo bazene bandeli na bango baloposo pembe bandeli na bango tohuta source mo tohuti source mais le long de kotambi ata pasteur moi si na ye abote la ye moi na a tendance chinoise soko on dit mazeni soko balobi il est le même hier aujourd'hui et éternellement nzamba bongo na te soko na tango wana tohuta ki na koko moko ndeto botami basusu bakei ba jaune basusu bakei ba indo basusu bakei neleko ya lelo na kati ya mabota na biso toko kipe kozala mwana na wali boso chinois mwana na wami bale loposo pembe mwana na wami sato azongi moindo to mwana na wali boso moindo oya landie me lokole sale makate seke tika laka kosale mate mais ce climat pe ezo iko influencer ba loposo wana nyoso ndi kundumbele ba noir américain ba kenda na 14e siècle na Amérique bakutani na malili ya makasi yero wana Amerika yaki na ndako te yaki mabele ya pamba nzoka lelo ba immeuble ba nini se ko empêcher moi mon peuple mon sous sur manini bakoma pembe
bana basi kubota kuna makoma pembe ba oyo ba bota mapembe ba oyo ba sala violer na loposo pembe te to ekloraka bato ba kolanda kabisa oyo ba makambo elite intellectuelle basi cause lisusu ya aliénation ya bayinu dire que influence oyo ezeko sala loposo ya bato mais Clément mais to lobi to pesi ndaki sa wate bayinu ba boti na Amérique ba botanika ka bango na bango bayinu ba considéra bango pe ata na seconde te que le roi ba bota miawa to utaki na bango koko moko yango to se boyoka injustice esclavagisme se ko continuer aux États-Unis l'isola George Floyd lobi to ka ki ba condamné ba policier mais le lot landi na ba réseau ba policier ba bomaki George Floyd il y a quelques semaines passées basé en liberté obomi na maka. Vous avez un problème. Vous avez un problème, c'est sans problème. Il y a beaucoup de côté à Bandeko Bayindo. Elle connaît l'éco, n'a pas ton ango, peine à ma cambona yango. Oyo, elle connaît un fumu kimbangu. Nanzila y a ne son yanzila. Fumu kusuki a mouzalan panda n'angola. Bango basé pour la kisabiso, ben moto moko. Sans fumu kimbangu, l'Afrique ne s'en sortira pas. Sans fumu kimbangu, Bayindo, toko s'en sortir. Mais tout à la consensus. Total ba dialogue bonito sali. Total ba stratégie bonito sali. To zete à mesure ya kokoma bato. Wana sur le plan continental. To zete à mesure ya kokoma bato. To tigali kaka stationné. To tigali na niveau primaire. Et bandeli. To avance à kate. Évolution à la kate. Lelo. Ne son yadzi la baïna message ya koloba. L'oposo pemba kumbe la kibiso. Ata poso ya likambo ya ntina te nyoso kumba pona intere na ye lero to zeko mona guerre na este intere alo poso pembe fobo zala na guerre po bozanga ndenga ko kontrole ba minere lero to komina ba desordre politique intere alo poso pembe po mboka mokote to tanga char de l'impérialisme o mbalombala awo ba politicien bon cadre ba militant na bino bazalate ba bouclier humain na bino soko bolingi bo bima pona désordre bango ba kenda ba kufa ya bino bana tolandaki directeur la cabinet chef de l'état bana nanga ba kana poto mosi nanga kana ndako na poto tango na kenda kuna yango na somba ki meuble pona koki ko lala te na ndako ya mosi na ba village natal na te ba village natal ese esika dia mulo fandaka ba koki ba tonga te. Batouana yonso, la première de choses, soko ba zubo konti. Ndako na miki la poto. Moi si na ban, balandini ni éducation. Balandini ni stabilité sanitaire. Nanya bo bongi sa Félix. Coronavirus le lo compliqué ba. Eze leçon. Eze leçon. Quelque part, e foutisi masumu, mais pas na biso eze leçon. Tango bo tonga ki te pa na bino ba hôpitaux. Tango bo tonga ki te be kole ya malonga. Bana na bino ba hukime na wapi. Bino moko soko bo beni. Pourquoi n'avons-nous pas eu de banque? Té. Et si tu comme il est là, 100 ans, il y a Fumu Kimbangu 2021. Centenaire au Wana, et le Bela Baïndo. Tous les ba valeur, tous les histoire. Mais Nino Sali, na tango yon soto tamboli, ba valeur au Wana, histoire au Wana, na katia bomo ya Baïndo, et salate. Histoire au Wana, na katia bomo ya Baïndo, et salate, ba téléspectateur, tu m'y penses à un mot, vous m'y pensez, belé, ba numéro est affiché. Bon réagir, on est le botel à Zawa, on est condamné la bino, on est condamné le. Tant que nous sommes là, ma camomine église catholique, et ça nous sommes dans ma lili, pensant ma lili, ma lili. Le nom, mon camombimato, bah, ban, so bah, yébiqué, catholique, yébé moutou, à soutenir quelque part indépendance et Congo. Oh, et cela a été, surtout à la négociation, Thomas Loire, quand j'ai connu le Congo, avec les catholiques. Ah, bah, lui qui est là, c'est un Belge. Pour ça, il y a un Congolais qui a revendiqué l'indépendance. Mais quand on dit que les catholiques, les bananes, les vitakanga, les gens qui ont dit des messages avec les vitakanga, les gens qui ont dit que les catholiques, les catholiques, tu sais, entre parenthèses, les gens qui ont dit que les catholiques, les gens qui ont soutenu l'indépendance, tous se débarrassent de la bindele, les gens qui ont dit que les catholiques, les gens qui ont dit que les catholiques, les gens qui ont dit qu'on incrimine et qu'on l'accède à mon kilique cause il y a pas ce n'est les églises catholiques toujours chité bien la souka émission mais nous allons s'enlever sur on a mon tour on a bisou et à souka émission mon colombo de l'homme à l'objet pas une année n'a regretté pas
Olobinde komoko atindeli biso message alobi catholique nda kata ki avita kanga mutu toti yango nano entre parenthèses. Ça reste à vérifier, on a vu tout ça, mon ami. Mais c'est regrettable, mon ami. Entre parenthèses, roi, yamboka ya bato. Kobo sanate, motu ya ya vitankanga tango bakati. Bakenda ko celebre nango misa. Na Luanda, na temple na bango Nazareth, église catholique. Motu wa motu. Motu ya roi, ya vitankanga. C'est de l'histoire. C'est de l'histoire. Na kati ya église. Balingi balati sa isu nelego ya yavita kanga libabe. Obwa ki soi na moto ya yavita kanga si mumeli kominyo. Tolobaki ya makambo ya libabe na ba generation ya batindami. Ngana lingaka boza la journaliste ya investigation. Cardinal Malula a combattu l'indépendance. Dans le Bakiawa, l'église catholique, c'est l'église au sein de l'opposition. Sokoze en harmonie, n'est pas impérialiste, aux émoins et catholique. Problème est ça. Soko tourne le dos, n'est pas impérialiste, ennemi juré à catholique. Ba catholique n'est pas ça la population congolaise, et ba inambuta Lumumba. Ba teya na l'église na bango. Mbuta Lumumba communiste. Et na kozanga koyeba maîtrise en côté ya Voltaire na tango wana le français. Ay ba limboli na ba église na bango. Communiste Mbuta Lumumba ndenga se ko installer communisme et zéro ko la roza na velo na yo otiki di banda monte ya Dieu ngwe komi ya tamboli na. Moi si na yo yo zete moto mosua ko ya kozwa aboti selioni. Yango bato yo so balinaka Mbuta Lumumba. Catholique, c'est l'église catholique. Président maréchal Mobutu ayé na politique à retour à l'authenticité dans les années 70 combattu par l'église catholique. Bango moto ba mema le feu maréchal Mobutu na prima curia. Mobutu ke ko bala na église catholique Amérique communion. Ba bengi si papa. Tomoni awa na nouveau code minier na tango ya président Kabila to songi nano ya moto comme na président Kabila kabang to keina na 98 na Mouzé Laurent Désiré Kabila ase ko kuna guerre allez sa ka population ben pèse ba cantine populaire et ce côté Kabila ko a bas prix église catholique ba yebaki lokola Mouzé ase ko kana tena impérialiste. Bango il fallait qu'à tout prix ba déstabiliser mon condi à Mouzé. Baba ni ko luka ko bungi sa carburant. Bazé ko somba carburant. Ba plein à ma station, ko ba kenda ko bomba na limité. Baba ni ko kenda ko somba biloko na ba cantine populaire. Ko ba kenda ko boati na bangulu. Biloko bomba ki na bato bolia. Pour 46 ça là. Pour 46 ça là. Ba ndeko ba se souvenir. Mouzé Kabila tango moni 40 leki. Batmi tout gezaï ko sala ba une semaine à station. Abimisi ba Jufeng, ba Jefang. Et même ma population. Tobenga ka moya ofele. A faire face l'église catholique na terre. Ben impérialiste ba se représenter na église catholique. Donc non, on va se louper ka lelo ezaka ka mabika. Mais na lobby, ya moto ko malelo. Président Kabila kabangi. Tango kaka sali révision, ya nouveau code minier. Bah il y a un impérialiste catholique à télé. Trop c'est trop. Il faut qu'il y ait. J'ai dit Ngonga. Babomisa bato. Bato ba yeko sambela. Soit disant que l'on y a Nzambe. Bino ba koti si bango na manifestation politique. Wana, mon santu. Wana, mon tindami ya Nzambe pour l'église catholique. Président Félix Tshisekedi. Yende ye sengela za la premier ministre. Il y a un testament, son idée. On ne peut pas te séquer. Balati va me voir dans bango. Balati va me voir dans bango. Na ba kaputu la nase. Il y a un testament. Papa, tu sais que tu vas mouloumba et tiens à tikaki. Combo. Combo en bo. Félix, tu sais que tu étant premier ministre. Bakoka go prouver testament ou anate. Tolali tolamuki, nature s'imposait.
moto et bango basaki ko appuyer tant basaki en opposition yé wana komi président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo président actuel vérité des yeux oh banani balobi vérité des yeux na église catholique baswa na mon colonie na président Félix bakabwane la wapi il y a eu tricherie mais bino boyaki na testament ya tata oye lingisa ki za la premier ministre tant mon so ingaka za na attribution incomplète et ingaka za la limité. Mais le roi comme président, bino bo seko détenir le testament. Bino de bosolo, bosolo la kana tata na ye. Té. Batwa li boso, babo ya pouvoir ya, ya Félix Tshisekedi Tshilombo. Baté ko soutenir o ya kenda ki opposition, Martin Fayulu. A comme le président élu. Ba ko katé ko prouver Église catholique na ba chole wana na senko. Ba ko katé ko prouver. De comme sorti du bout du message ba na ba gratuité ba ya enseignement. Bango ne batele mais la gratuité enseignement. Bango. Soko réellement balingaka peuple. Ndeko tambi yako simbe ali ebele entendonde zengonga. Omoni bandeko bajuli bako ya kolanda biso bosa charnete. Omoni makambo ndeko ndombele bakolobaka. Makambo ne songe dira fumukuzu ke mzana pana na ngola baze kotea na mokili. Soko pesi okanda. Sekoze atana 1% ya conscience. Po makambo tolobi lelo na manaka ya ndeko tambi. Soko kuti ata 5% ya conscience na bomo inayo. Okotika la tango mobimba na ndako kanisa. Po nini église catholique a ifraka kaka na opposition. Po nini atelemelaka bato yo batelema na mboka oyo po baluka bolamu ya mabele oyo. E mbuta lumumba kufali wa asanga tongo église catholique. Mobutu a échoué na politique a retour à l'authenticité. Mouze Kabila assassiné. Yaki pa vita ya vita kam. Fumu kimbawa keko kufa na 30 ans na prison. Église catholique. Bata ma Rwanda Zingaku, même empoisonnement à Rwanda Zingaku. Église catholique. Mais tomitouna. Batoy, bako yuko robake bayaki na bonzambe. Point d'interrogation. Point d'interrogation, ba téléspectateurs, tu viens na ngongo na banda ku pensa moto na moto sika jamais pensa et ningisi makanisi. Tata na mami ke ko interpeller biso. Ndé ko mora tini sou message ami même division royaume du Congo, Église catholique. Tomitouna. Catholique yuko luka bolamu. Ya biso nenga teyaka comment fait-il batu nyoso babundeli Afrique pour le mona colonisation et le mona kibumbu catholique sous sa mené bango sous ba vider ndenge ni lokoki la batu bolamu po bundisa pe sous batu oyo bazo lokoka sous bolamu ngo ozoni ngela biso eloko na contraire na yango tata ma mesi ko zomaki me ko interpeller biso bo tike la biso mituna na plus 243 82 319 22 25 plus 243 82 319 22 25 mais tout le monde a bien notre commande de condamner le total histoire qui peut vite les amoulaï histoire est vite à quand on va le piquer bakata qui moi les amoulaï histoire est en bout d'allemand mais amoulaï donc tu peux exploiter mon sans agneau sur un jet c'est comme tout le monde a notre commande de condamner le total et tout n'a pas mot dans un cadrage de la qui n'a pas de quoi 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 son nom qui me souvient et le mot n'a pas de quoi subir là bas la qui peut le soutenir de quoi foutir la mayunga. Peu invité mon collègue Louis Zalaki de Gondombe les Motale, la réalisation de Zalaki, de Gonabiso, de Gongala, Neuf Lumières, ou à son acquisition de Manata. Kasibana, mon collègue Louis, t'as moussa, qui n'est pas un rein de Gonabino Tabikoka, peut Zalaki n'a pas de Go, Oyo, bah, compagnie qui bisou, Zalaki n'a de Gompepe, Pena, Cordo qui fouille. Qui met un Zambé, et Zalabino, Tokutani, la Koso, et Zalikoya.